Ça va? Nani ukota wewe? Sasa ni baidi kwa sana shamba. C'est pris quand même. Comme d'habitude. Yo ndende muzawa na pemba, pemba no mulai. Ubumanga mkomo susu. Na bomo bwani. Omesana déjà. Yo ndoma kasi nyenga. Ndoma kasi. Iza pona ndamu. Na ibe kurudika sina ucho na vilambati. Yamo na bosa ni. Tala. Ngaya par mama nanga kufa. Mtu msusu na kukupesa confiance nikula yo azali. Je sais ça. Non. Soki nzambe abandiri mukili. Asalo ka pona ngamoko. Tellement uza ku. Oh là là. Non. Merci mon cœur. Batu wana bayuka ita unanganga. Nakanga yo munokoti. Yo ko ganga mabe. Sasa yuka mingai na yuka nasa ukene lukula na kete, nasa kuzunga lukula na zungi te. Tala lazi nazana ngo nona tena. Mozama kasi Mbembe. Waouh mon bébé. Mbembe. Je t'adore. Tu m'adores. Non. Dengina yuki yo. Tuzunga Tu peux mat. Okanga makiti. Wana vraiment. Uri yo kanga mangana kanga ni. Kasi mtu kanga makiti. Yala mfekata niyo. Nende zawe. Na banzu mbetu wana mungsi mbetu. Natania ukaboba mbisa. Ndenge panza ni bitumba. Bitumba wanzo. Ça va? Ça va te? Oleke belé ya webi. Nga. Ouais? Mais yo c'est pris quand même. Ouais. Comme d'habitude, c'est Belara. Ça va bien chauffeur ya ukamatangai. Nous sommes na fait ce rendez-vous, hein? Tukutana kaka. Ba metna bango isa bien, hein? Bara sori za ucha kwin. Jambi. Tala. Pesa ngata oyo nini boyo? Oyo zungusaka énergie wana. Ya na énergie moko. Énergie ata mimbali. Mibali. Ya ngombe na mele kelo. Nous sommes na supermarché ndozoki. Oui, allô? Yaka. Ya mbam. Ah, c'est bon. D'accord. Abi pas dans site à Zara. Ça, na comme yo problème na pongi. OK, voilà. Ngubima. Ngubima. Naina beta mwato mukie. Narubia. Ngana ibakate. Bakata. Mais fololo. Iloku nini isalaka ye? Kuna la kitoki mosi setu lungwa. Fololo. Tukoma awa. Iloku nini yazongila kapunga. Leki na yo. Papa ye biteke ba jeune suba zakabo. Ba jeune suba sabongo awa tuyi awa. Azomona ne mutu nini wakoza camarade na ete. Ifa zonga kana ye kuna ezala nango bongo. Ezala bongo ezala kola nani na popesa exemple nini. Ya Edith Kilanda moko. Bana neta ubayaki na Lubumbashi. Bakokai na bango Lubumbashi te bakoma kozonga na bango ka pote ska bazalaka. Ezalaka bongo Lubumbashi bakomi koya baye batali mo congé mo ni bazongi. Ndenge mo pe folo azali. Mapeza wana. Écoute baba. Izalaka nde na quartier soki bulungu. Oh matanga moko izakolo boke ko visiter ba. Oh fête mais à quoi c'est? Il est kunini yo ye ndila ku. Naomona mabete papa naomona eloko grave te. Eloko grave izali? Ah bali. Eloko grave izali? Bali. Po bato bando kulandila contrôle ici. Ndenge ni bino kuna. Quartier izalaka te. Yo zali na problème bato kuna kitoki mas toto longwa kitoki mos. Ya nani? Ebongo kasi. Ya nani? Ebongo siko problème ni. To zaki na mwasi moko kima ke kuna. Otika ko PCZ mo kimi oye koto. Makambo na yo. Te makambo nanga nini? Te makambo nanga nini? Umona kanga kaka doki papa ndumba ko. Oh, ta. La mère ngo usali yango ya soupe bien bakalinga. Ah, papa na sa na ngabuyo nga za pressé. Ngani nga ko kalinga ba biloko te na tenti ezo bebanga. Mutako sala mwa mukenga mama mwana sala. Mari de nu nda tata. Azwa mutuka oya mibali. Oya ya bana classe te. Non, ngana yebisaki yebu yuka tiama toyi na yo bien. Mon général Makayabu na Dallas ye aza ko disa ba congolais nyonso baza kuna biloko ya fresh. Baza ko binga ye tata bilanga pondu lisanga. Mon général Makayabu. Oui. Ce que vous avez un conteneur, ils ont un mutuka ya vola ya droite, vola normal.
yo zo mususu mutike tu abana keno pesa yake na ngo pesa hii na uibi ndani kina sana hii azawa pesa empereur Giboolo pesa yembote empereur Giboolo. Bonjour empereur Guy. Boolo. Boolo muni yemo ka corriger. Dallas izana maboku na bango. Vous allez bien? Nanoko. Nanoko. Mon général Makayabo. Mon général. Nanoko Freddy Kiesi. Iya sawana. Freddy sawana. Sawana. Bakutani. Ezanga biso Tokekan. Toya kaka, toya basaka. Toya kaka. Ok, merci. On peut s'en un numéro. Comme ça, vous êtes aux États-Unis, tu es au Liaba Kondo, il y a bio. Il y a bio. Lisanga. Il y a Lisanga, c'est bon, merci. La zone ici. Ok, biso tozana mama to solo nano. Balobi Dallas mumbimbaza kuyinda. États-Unis nyonso kudia pa na binu Kondo Lisanga tata bilanga. Merci. Merci mon général Makayabo. Yeah, comment on dit ça? Dallas mumbimba maboko na ye. Boni. Bébé. Nous avons besoin de solo. Solo yo binga ngayo na ye. Yo. On dit ma tous en 91 Pona ni? Ils ont makasi, ils ont vibré. On dit ba tunsu ya âge na yo, ndi basi basi minzete. No ngana usimba di bende ngana sana. Oui, uzana. Non tena oyo uza uyuka na zango awa. Kana sana no fatigué siko yote. Te o mwina benga ko garçon, na téléphone ko ma garçon. Ouais, ko za garçon, za no mwa muke, pana ngo za no jeune. Ngai Kasavubu atikanga, Mobutu atikanga, Tshisekedi atikanga, Kabila le père atikanga. Uza kumona ba president yoso baza utikanga na ibite na mi baro nani utikanga risusu mengana sana. Tiba utika yo zana. Na ibiso bango yoso baza utikanga na zana no libende. Mais pour ndezala bien. Po baluba iloko ya nzambi soki teremi muntu mukiri okitsa mote. Okitsa ngota okokati. Soki kaka na teremi ngande na terema boye. Nani okitelo ganza. Wana mwasi olembisaka ngai vraiment. Ça bien te ndenga za 29 ans boyo za 91 mon qui est bien. Et après yo uzana soufflecité souffle. Non. Na suka wana kangama wa. Mesiko bébé yango wana te. Moi sikonde na ovanda papa mama bon. Esa kitoko te. Tokutana kana ba terrasse na hotel esa kitoko te. Yango sikona linga so moye ezali ozolanga tandako. So po lingo sombelinga kando yo moni. Pona ebike yo sombela nonga. Sombelinga ndako comme ça tokutana kuno ko yano pe ata une semaine. Deuxième semaine ozongi na o. Enda kuna yo mboko. Yo zayanga. Je sais bébé. Na odinga te lelo yo kendo mona pasi ngana za envie. Barubi yo terre fille, terre mère, terre mbari, terre moisi. Ndengi na mona ka buibu makanga. Ya solo oui parce que tu n'as pas ni bon oyeba te yo kutolinga bote bat ba moni. Ba moni te. Kayo Pona place ya kuvanda solution eza. Na izana lupango moko mutasumbila ngai. Leki na ngai. Kumuna ye Jino Ngenze. Mwana matete, les privilégiés. Jino Ngenze, Serge Ngenze, mwana matete. Azali ki danga to butama na ina mama leki na mama ko. Représentant pe bango to. Ala États-Unis umona ye. Tant to kende umona ye. To pangwana is da 4 chambres, salon, 4 cuisines, salle de bain. Oule amune na yo mama. On peut savoir ngo. Oui. Lobina tongo. Mon amour. Ngana keri susu. Yesulu. Je t'adore bébé, je t'aime. Moi aussi je m'adore. Lubina tongo. Uyi ukamatinga tukena cadastre. Tukena hôtel ya ville, basanje ba document. Uzayuka. Basanje ba document naza kutia na kumbu na yo. C'est fona ça le 4 photos passeport. 4 photos passeport et puis avant tout kende. Photo kende na place longola nga basusu. Tout kende. Place yimbela nga bébé wa. Bébé wa. Bébé wa. Wa bébé. Bébé. Abumanga. Na kanisi na jolo bawa na lina tibe na monokote. Leya uzali mona na ngai liboso. Soki ngai na jolo ba. Nazana miranga. Soki ba ko pesa bana tori ni tata balobaka na si. Soki
yo moko moto liboso yo na nyokomi po kitsa baloba na yo devant été Baruba Eric conseil pour passer bari na matui les murs des oreilles na yoki reya yo mona liboso reya obotami na 78 tango wana nazalaki inspecteur mono ngari mono na 6 soki reya 96 oyo abotami na 91 première étage oyo 90 était oyo ali 85 mama na bino na kene na memi ye poto na 81 et puis na jaka ba bia ya promotion na Erizaïe ta Suko papa pour voir biso nini ya. na yina ro babu Eh ngana banze na noketa camarade na Sandra Nyang la silencieuse a uti France Azao. Yo Moi ça va to ba discours mama kwa kala. mais ye Sandra na uti poto ibongo yo uti Bon suka yeko me manga camarade ne oyeba pendeni. merci na bibo ata bino mokolo jona na mokundela no ti ya place est-ce que bana baboko makamu yo na ngabi bo bandi yo na ye njela moko maternelle ngongala bajobe gardien bajobe ngo gardien ari boso ya reya wana ngabire muninge na ya classe ino ngene ya classe Gabi Milanga tikengeni lo so na bana pero bakali ka la vérité te Gabi ari boso ya reya merci ari boso OK naza d'accord na yango na eri d'accord na yango mona babota ka mona polo kola lo jolo sunga bapoti yari teke ufandeli ngelo kola kiti lo kola libata fandeli make usoso azo sumba make boite ngabi ona zo sala entreprise na ye classe na ye futi na yebi ke avenir les ana retarder na jako que espérer que kokojwa quand même pe nous rappelle na likanisi que nous ana baboti do ani na famille baboti bino polo jwa lo luka lo jwa moninga na yo guerre njira ye wana jara moyebi monene na poto la di barunga jo salaka di kabona enza batiena le 31 août a tiers bombe na étendre la fin ngansi na lobina bino moka ko soir ozana sasa na bino lokojwa na sina lobiwa et surtout yo ojali mwana mobala zakali ko dia famille mais yo wana dû venir et autres ta famille nizo mama boyi bana na ngai wali na comparaison na moto te ukirea tuti amana conseil yo na ngabi ala kamokolo na yo ngabi ajwa afungura ba immeuble ya yo nini na kati pourquoi demain moka ko swa boki tikela ngai bana bavanda ni mama bime sika ko kende pa ya kamari na ya uti mpo tata moko mokuta tiaka ye gouverneur ya mbandaka Pourquoi demain ya data chemise to kende ko chemise na kwa kuna action masangezali yo yebi yango wana kende wana Mongondo mona ndekwa mobutu pe mobutu akamati atie tara oye ya yebi kaka boita azo sundela bango makoko na ngai ngela za passe ya mwana bindo lokola koisa ngai na nko zoi papa nazwaki nini te nazwaki place moko boye na nini na ville napesa ye mpe garantie kuna mpo natia nini boutique naosala agence à voyage na transfert ya mbongo moto aza na poto akotinda mbongo awa angola akotinda mbongo awa ngai nazwi awa napesi moto aye kozwa moto mpe akoki koya azwi mpa na ngai atindeli moto na poto donc atindeli moto partout ata wapi ata bakongo ata wapi ye kokoma donc naosala makambo malembe nazomata malembe agent à voyage na oteka ba billet olemba na yo jeni le aquarium mboka ye wana banale na yebise kake na osaba nini apesi nga leki na ye mwana ndeko zo moni la ka mwana ser zo mona ke mwana ala na posa musala mais yo olemba na yo la mukana 10 heures Chico mon makambo ibo mbale ko satande ko na ko nzamba pambulie bono zalaka na ye classe ni ngoya tango yo vana bio ba tumisi ko vana bio wana akengela ka yo ko mo pesa ba ba biloko yo ko ba ko sani ya gabi na place o pesa ngai le na ina singo pesi pesa na musala na boy te ona na pesa musala kasiti kasi yo koma o pesi mo livrer mutu biloko o sali bo esili parce que yo na ordinateur ko kanota bien. Ayo mo mto ibisa nzela. Moni ndenge za. Uti distance ya? Mais boy, faut tambola tu makolesa ko bien. Makolesa bien, sali bien. Sali bien. Yo zawa ndengu zawa. Moni laji na 10 nango. Ndenge na za ko yoga nzitu nanga.
naringi nazonga mbuka Zonga mbuka nakende okufa na mbuka te okufa pwani ko bebe kosala bongo te okufa siko te omoi yo lokola napesi yo nyonso napesaki yo ndako si merci nayebi napesi yo ndako napesi yo nyonso anatanda oleki buka matanga modimo eza te nzutu ya pamba bukende kokunda na mituka bolukaka moye botumbusanga na mbuka nga moko nazwi décide nakende ava lokola naza na bomoi namikendele na mbuka nakende na mbuka te kosanga bongo tika nakende nakende azikenga mama azike mama ozala bien otikala bien mais lupango nasi napesaki yo nakoki koti koboye te nabongisa mbongo naprepare mbongo ya mingi natikila yo mbongo kozala nango mpo nga soki nakufeli kuna moto akoderange oyo aza te lupango zwi mbongo mpe zwi manga nazali na besoin ata soki okufa namona ebembe na nga moko nakunda yo nde naza oluka funa me okozwela yango epai tokutana na hotel wana tokutana na wana peso mbongo kuna peut-être osalanga bisengo ya suka mponga nakende bebe eza de mo lima yo makasi tambusinga makasi kasi yo moloba yo tambola makolo esa te bien Papa, voyage elekaki bien. Naye juste pour 2 semaines. Tango zo le boza kuya ngai lekeli ngai. Mais dadi yo sali mabe, yo za grand frère na pas de romper un nouveau né. Nouveau né. Tu vas où? Na pas de romper un nouveau né. Alobi na yo. Tenga na yebisa ki o bien que ce qui yo koya. Mère rêvé, moi ça kuma pap. Abaki o memelanga biloko kende kuno zo biloko. Papa comme pasteur. Musala munene nzambe. Ah bon? Tikolo babo. Ouais, apana ya nazaki na ndako. Mais on nazaki vient na biso quartier. Oui, to meli. Na yembele ku de lo moko. Yembele. Angai mawai. Angai mawai. Nakangi motema. Angai mawai. Ozanga bongo e. Lobi ekoyela yo koyeba te. Obi makana ye. Elisisi we. Ekoyeba na kaka na Saint-Valentin. Mosako ma conservateur qui ba chaki luboko. Nazaki l'église na bango. Moko basani? Ba conservateur qui ba chaki luboko. Bongo te papa. Fête munene. Moko ba consulta qui ko abima mosena nzambe. Donc papa ngai voyage na sali juste na me mafolo la poto. Omoni tant ozaki na sala kandengo na te avant me mafolo ngala za yaya. Utika ngana zo keleka bon. Folo la kenda na. Te yaza leki ngaza courageuse. Yo ko bimisanga mwasi na yo. Mwana biso folo. Non, problème c'est quoi? Na moni Gabriel mwana papa Simisé. La place que Gabriel ngoya kenda. Te yesu ko Gabriel a sala agence de voyage na. To sola rane na ba WhatsApp. Oh, mais ça muto to mesana ya yebi penga. Oui. Zilana. Pour sala agence. Oui, ça. Donc uzwa ba kame kende kisantu kimpese. Et agence ya bomote. Il y a ça l'agence de voyage. Et me marabatu na Dubaï, et me marabatu na États-Unis, et me marabatu na Canada. Nashke nangata kuna na Dubaï ndena sanso na komi Dubaï papa kali le noza ke sika la terre na wate et puis azana agence ya Dubaï ane bien non la nangata kuna et puis azana agence ya fret bon tiembongo kuna na Canada uzolia il faut le tindira kabisa kwa mais bino bazala kisasa boyebi te que Gabriel sala Gabriel mwana Simisé oya papa Simisé baza ko avancer kaka boy ton papa na baki na osomba lopango mobimba to somba ndambo pe ngata mbo na mosaba ba voita ba Gabriel nde bazali batu boni bateka mapango na bango bateki lupango mutake na poto pa kusali te ngala baki no kosoma mobimba te yo te somba ya ndambo tikela ngambo omoni ta Gabriel mais toi ton donc nga le kai Gabriel na bilamba na ma position hein donc yo le gars Gabriel na balé wana oui ba otine ma peme na ngate mokele ya compliqué mais Gabriel nde nakutane na Facebook to pesa le numéro to sola déjà donc nde na yebo na omona ye donc na follow kuna to mona Gabriel to solo là si c'est bon to ko kenzela mo ya kena la poto lelo batu boni yo négliger ba ko mwana oyo ya mobali wa murubo tete ndai maboko bana atanga banda oyo kulinga est-ce que yeba ki lelo okukomba mvama akukoma boss ni
uza kunéglige te itenda yawo te itenda aza kubima papa naza na posa mwana na ba uboya siko lelu ye wana te itenda ya koma yo lingaki yo ngai na ba tente na yango olingaki ngai na boya giyo kilo te itenda yo boya kina ba te itenda yango yo ndo banda kumona kula za mwana mtaka kina ilongo mais via mutu bataka ilongo yo boya kati mais via mutu bataka mais yo ne mutu boya kana ba oyebi batu boli ya koma kumema na poto to kutinda na poto na batu atina te azwi yo poto azwi poto ayo kaisa kulinga yo akulinga yo avanga bien kaka Tiki tumba. yango ikaga bamemela inga pa mwana moko na ngambo Donc, yo zelada mema follow na poto. Bon, yo situation de tourtar c'est bon papa. OK. Mais là il y a costume à litoko. Problème ezana ngote mena sepeli kanengo. D'accord. Ok, ça va tout ça. D'accord. Merci. Gabriel. Pony. Consulting. Consulting. Na monnaie. Ça se voit ça d'ici notre nez bon les comment il va. Monnaie. D'abord na sebeli na dans zo betaka iso ya na sala agence de voyage na mai na sala agence na mai Tiembo ngozwi bozo tiembo kuna bazini. Oui, moi le biso ba tu za libanda tokota kabino du trop. Ngai petit tiembo kako yo gamu tukile no mona na Facebook. Ngai bon na tante chance de tiembo. Gabriel. C'est sérieux, au monde qui surtout les dans la galerie présidentielle. La galerie présidentielle. Ancienne galerie présidentielle. Ancienne galerie présidentielle. On a soigné banu. Omoni eloko soki eza sérieux. Bato quand doré ça mais. Peut-être c'est du sérieux, peut-être c'est du sérieux. La faille bonne. To ko nchambo attaque combien? Ni bato kuna kokoma. Kuna pesa ko attaque combien? Ni bato ni awa au de la facilité. Quand bon ebele otinaki. Omoni ko ngoti na mbongo ebele mo pratique katika to bite même tiana oyo. Na bala kinga la bibo. Na chaka. Na somo na Gabriel. Na mona leki na ngaka. Et puis nous autres on commence à quartier à côté. On a des quelqu'un la voiture. On les caille kaka. Oui, na ma caméra. C'est bon côté. Non, na tika ko côté c'est là qui ma caméra bele bandogi babima. Bon papa c'est des. Papa ça bien, il kamule moi ma caméra pas au milard ba yene na. Bon notre là ba fille on se wana. Balea, banane, bazana bango bien. Papa la bango aussi. Baza azal bien. Ça biso tout ça. Il est est-ce que activité. Bon, na ça c'est papa va na ça porte na 17h. Il vient de voir là. Continue la visite. Na aider la consulter. Ah, fait. Bon, c'était une bonne idée. Bébé je dis que la ça sukana. Oui. Bon, yo bambo allez bien petit na partie. Yeye ni mboka nini? Awa soit États-Unis ou Canada. États-Unis Canada awa na facilité. Ni va eza. Biso ba konzi na ngo déjà. C'est tout Canada na États-Unis ba konzi na ngo. Na facilité. Afrique du Sud, Pologne, oui, Maroc. Bambo faisait bien. Tunisie ezali. Problème que d'après c'est que d'abord na gentillesse na yo na joki mbongo na ngana pete na sepeli to na yelo biti on a pris moto sur la vie problème on peut ça va na quartier biti de mais qui vous les cas qui sont na bango dadi na ici c'est pour la comme avec moi na ani bana mboka mais beauté aussi la terre ma et aussi la terre et aussi la terre non ya mayo na ça pour te yo de ozo za batante
Dans son assis, c'est la prière. Ça, c'est prière après la prière. D'accord, ça. D'accord. Bon, c'est tout. Bon. La capella, là, on met maillot. Ah, des bonnes choses. Merci. Ça va, chérie? Oh. Babou, c'est la chambre. Babou, c'est la chambre? Si, babou, c'est la chambre. Babou, c'est ça qui est un kilo. Bah, on a un bon. Bon, il y a un bon, mais il y a un bon, il y a un bon. Il y a une chambre. Ah, il y a un kilo. Au coca? Maman. Mais c'est bien souka. Ouais, non, pourquoi tu? Au boy, qu'on coupe à Kisasa, on coupe à Mbogo, on a un coup à la non, on met ta plonge, maman. On met ta plonge? Plonge, la plonge. Il y a solo. Le gars t'a mis ça. Oui, encore. Il a joué tellement. Ok. Oza bien. Ebela mbongo wa tikeli nga menga zana besoin mbongo na tena zana besoin ya bolingo. Pani konga na tozala ka bien ote amoni na ke traitement so na traitement. Te akena ye abise meke kufela na mboka na parce que comment ka sucre afin d'abord sucre o ensuite mati o ekiti abi azokoka lisusu te. Alors moi qui place famille na ezali et puis so ka kufi ba kunda ye kuna ole akufela awa ngana yo problème. Ngako tuna so betelo tolo. nazobetela to na bi mwana nga moko me nzamba sali grâce à Zuivi na obenga camarade na nga moninga génération na nga Domitille Makenza nazobenge na bi yanga mwana Zuivi bon siko lele koma lisusu boy ponga le Makenza kalata za na kina soka e vendredi ta ya samedi ponga na yebise lisuni laisse que Makenza vie mwana baby ngana okokate benga tatangwa ya nga mona osula na lokwa tata na waza makambo elengi te na noko na o toyokan ka ata mokomo soso tozwi ofandi quelque part tokutanga na ata tosola ngana yebisa ye sikoyo ntango mosusu ngana okitie motema mama wapi ye ake deja mama kei boyokanisi ebela mbongo wana tikelingi eza mpona nini abi nanga mpo esunga ngai na vivre bien en plus mpe nayele bino mpona oyeba te en tout cas wani komakambo asalinga omema te yo mpo oza no na age ya oza no na chance ya baage wana ya bachiffre 9 okutana na batata monanta mosusu baza na bango mwa malamu te papa malamu engabengake mwana ye ngalabenga D'accord. Tu n'as pas déjà un bureau. Il n'a commis déjà. Ah, banque dîner, hein? D'accord. Merci, bonjour. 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 Mon 15. Bonjour. Bonjour, bébé. Ça va bien? Hein? Bon. Naye kwa mwa na classe. Et puis, il y a un son dans la il y a mon fan. Ça m'a comme naye. C'est un logo après. Moi, après, le petit naye, il est là.
fly consulting, fly monnaie, et puis la galerie présidentielle, c'est galerie personne. Bonjour, avec cette classe, c'est important. Donc, il y a plein de choses que nous, les États-Unis, le temps des États-Unis, le temps de Canada, que ça a confiance dans ça. Donc, on a juste à mon malo, on a ça à mon malo, et quelque chose à mon ça. C'est ça la bien ma classe. Pour y avoir ma famille, la vie, au moins les voyages, sauf les madimamés, pour nous ça, là, pour comprendre, nous les amis, ma beza, ma dé, madame, les amis, madame, donc on le sait plus madame parce que les autres qui aiment pour tout, on va faire le madame. Au moins l'importance, il y a mon kilé, au moins avec ma comme ça, vous avez une idée, aujourd'hui c'est comme ma camion, c'est c'est rien à vivre. Au moins, la vie c'est comme un voyage, tout est là, tu vas sur banquet. C'est ça le loco. Merci beaucoup. Ah, la passeport. Donc, ça de la démarche à passeport, je crois, peut-être pour une heure de ça après. Donc, il y a des cas juste à mon avis, à mon appel ici. On n'a pas de flight consulté. Donc, pour Bangladesh, il y aura chance, mais. Ah, vraiment. Ah, bien. Non, on est là, on est ça pour sa photo. On a parlé de ça. On a parlé de ça, $40 000. Dans la vie, bon. La photo est moins de. J'ai 20 000. On a fait ça. Ah, vraiment, sur le côté, le bac à maman, vous avez besoin de coup. Pour nous, c'est dans 2 ans, on se voyage. Donc, oui, ça va venir, c'est bon, c'est passeport. Le passeport est venu. Pour nous, voir. C'est tout. D'accord, merci. Merci. Madame, n'a pas besoin de rater. Comment il est qu'il y a? Avec plaisir. Vidéo ça. Maman, bisous la photo. Dans la bisou. Ça joue carré. Je suis au cas où bisou comme ça. Je te peux. Yo za na lokuta na mokongo kokosa makambo na simba kayo. Webi leo na za kana na. Nani asimba kanga? Na miso mobali noko ba pe ko benga moto mokongo ko sala pasi. Ko ba na mtazo ganga boy. Ni bala mo sa ko mukolo malika ma problem. Ko ba mtazo ganga boy. Mzee makambo mona na kukanza makambo susu ka makambo susu bakisa makambo susu. Ko benga ka bato pamba. Na mapoka na ozela peine noko. Na ba solution ni na okusa. Merci beaucoup, bonjour. Tika biloba loba na so na so na téléphone. Oh, ma fille. Je t'aime bien, ma fille. Je t'aime aussi. Bonjour. Obimeli wapi bo zwa kitiko yaka. Mais yo za mona ndako, zwa kitya mwana. Ko na peso mboto ko zomisa mboto te. Tika ngana za boy. Mwana soni, mwana nga mwana soni taza mwana chance. Mon amour vient te faire apprécier. Nyoso ko ngako kuya nyoso kuya. Oluka kanini hawa? Chaque jour, vous faites un bon ailleurs. On se met la femme. Comment chaque jour, il y a quoi? On peut mettre une coupe, une tika le pango, et bon, ça, ce que vous voulez, on a ça de côté. Papa, c'est nini? Pas tout ce qu'on va se faire, moi, un azo, y'a au tala, yo, visite, n'a pas mon amour, ma bé. Ma fille, ça va? Oui, ça va, papa. Ah, Silide. Où tu es? Ah bon? Après, on a bimité, il fallait qu'il y ait 40 jours, il y a Mumurudia qui est là, mais il a 8 ans. Donc, qui est venu aïe? Aïe? Aïe, et ça? Ah, aïe, à ce micro-boni. Depuis que c'est déjà 3 jours. Ah, t'as dit mon engagement qui est pour tout, le bureau bien payé, écoute, t'as engagé. Au moins, j'étais en bilan. Le panga baba Marie. Reki na bango ya shuka gerere nzira kai poto na 94 ngapo tutinde ki wana ne bando menga inspecteur na nini na Sibe Zaire ka mokoro yele bino ya kendaka na via Air Zaire ngamo tunatia kama sinaye tata na bino zori la lilanga na tia yake aye ko tana ngate moi je regrette Nicolas mo na te papa pour nini amo na te pour nini aso ba demande ko makamba voyage na ngai Nicolas kaya gavinda mo yo poto ke na poto bonjour. Oh, bon frère, bon. Papa, mais on va pas parler l'autre.
Et ce qui vient bozali na likita. Bozali na complication, ngai na ko pratique la bango. Papa. La bango comment bato mosusu. Eloko sala ezala raté papa. Et ya solo, eloko sala ezala raté. Soki na baki makambo na ko ba boyo bango. Mbele bolo benga te. Po nokwa ya, mwana ya, oya ya, nana ya. Famille bino ko ba ya. La pesa ina ko tili. Boko na boko sabi. Oza bienvenue les gens na maman oncle papa lo ba mabe à chaque façon na yali ngaka ko ba msu ba sepela ka lero zomona mwana o sepela ka akoma mweleka zaliwana ngana kara ipena bengisa yo ya na sepeli pe ne oye na volonté na yo na zai prendre besoin na yo ndo monna c'est toujours mon ambition de toujours sepela te toi tu es quel âge? Décembre, vous avez 29 ans. 29 ans? Si comme mobile basaki na za psiko. Web senga na za. voyage zone na mboka. Ils ont 29 ans. Mobile azongi na mboka o ake mboka. Ana âge ni. Non na 5 ans. Mais oyebi pourquoi ya ke azongi na mboka? Oyebi parce que un jour bino mbale bokota na chambre. Akangam le kuna. C'est-à-dire que ça na niveau na yoté, boza niveau mon côté. Ce soit ko fele na chambre. Banga ba yum to bomier. Parce que na 95 ans ça na force té. Même maintenant si ça mon balba comme datika na ngo, ya zaki na société épuisée. Ya balinga ba teka mais le pango linga ko teka ba poso ka couvrir na chambre nga za grave. Si ko yo zo mbala mko. Luka mbala za na age na yo. Luka do se pelater, mbala za na age na oui. Le pango na ba ko te. Oyo te. Ori comme linga ko. Ya mtamto ana ndenge na ya se pelana na ba chiffre 9. Botika ye. Ya 92 ans. Mais non ça ko asa su normal te. Ya ko bosa ba voyage. Ya 95 ans na soka le bakeli. Atikeli mbongo papa, mabeza. Akoma ko trembloter. Omoni. Akosimbe loko boy kaka. Loko. Bana ba shwana ye. Non. Loko, yo kote ngai. Okomi moto mo ngai na yo. Moto komi na 97 ans, 93 ans, 90. Eloko ni na kosala. Wala posa ba mate. Ouais. Na sali ni ngai ubo manga ba. Très bien. Donc na mutara na shwana ye, hein. Ba jeune garçon ba pesa ba bestoma passe mutema passe wa. Déception ba déception. Oui. Yo za moto osambla ka mingi. Oui, bien sûr. Osambla ka mingi. Nazali pe na sengo ke na kana l'église. Malam. Mwana oyo na chaka motema epai na ye. Mais mwana ne wani ko bebisanga. Kama ke ye, teni na l'église na mama na bango. Teni na l'église. Mwana sala moni mu mabe. Papa, hein? Si je me comprends très bien, papa. Na moni ke ou bien mobali ba dona 5 ans, ba dona 3, na combien? Ou bien ba mo basalaka betiquette na ndako zana ba jeune garçon na yo. Parce qu'il y a liboso akufa. Ya mi balé paralysé. Siko oyo kuta moni moyen te souffle leki albi ah tikana ke na mboka mais mboka wana ke na ndenga mabe. Akipo moni ke so akufeli o mabe na kufa na ye. Et pas na bango. Ah bongo. Désormais na lisu ko kate obenga ngasu papa noko eto sumba la jeune na sumba na mukolo ya nonance ti okoma na ba 120 la lingité non bon ye aza ventrer na 95 ans azoso batata ba otike na ba souffrir mais moi sina ngai zoba ye muko musuna ko kala balabala wa ba mama kate ba ko tonga tala papa ya mobange ngai papa mobange na tu mama ngai na za mobange beau-frère ke bino ko comprendre ngai ya tapa mama kanga tim comme ça bo msangai o kufa te yo kufa te bana mike baza ba aventurier nzoto oyo eza ya ba miko tala baninga bango bazo kena peut-être yo fandela ngelo kona ata matuka ebebaka ti ata matuka ebebaka biso to kebo kolo kawere 73 papa wemba jiri sungu wemba dio presser peneki kumba 76 sali la viva moro kai biso yo to produire yeto tiena restriction yena mariangwabi pe oya ngai bana lo to lo fane we bona biporia mama la di balunga benga je teki mbango ojo tuna ngai code fina yoni ama pe ko chika ba sapato libana tango ba ko liba o mama odonga ko ta biloko na ngai na ibe ke yo ko lina bango ba jo tondo ka ba jo ke na poto ba jo tala mona mokelo ko rejibiti pe yena yeda dia ye ajo me mai poto dada ye fandeli ngena katenda ko lo semboli makolo na ngangani lokolo ndako ko semboli ngai mwana boy ko bose olinga kaya sani akene ko akoma ndeke apumbwe kuna koma na mpoto njuzi yambo ka fonctionne bo sona rezi longo makamba kana boy oko compare yena njuzi yambo mali moninga na ye mati gouverneur na bako mona 90 muni moninga na yoti
Nani yote. Koko njuzu mama. Koko wana koko. Koko ni. Wana hata moninga na yo moto mingi koko. Yo moto mingi koko. Mona nanga ali mona moke. Papa me baninga na ya baza ba ministre. Ngene sala mabutu. No sala mabutu ko tika na lupango moke boy. Oyebi angoti. Ah papa na yebi ndoko nini. Mama na bino yeyo. Première gérant titulaire ya marché mama penge ngambele na seconde. Papa lo bana dadia ye. Siko zo tuna. Papa no tuna te. Ngana zala ki déjà formé dadia sia ya. Yo kolo koma songi. Na ye poto. Okoma songi na poto. Yo numéro. Na ndimite. Dadia ye. Ngama kona moni mona na bango didi talole kana apet na pied mbota bi ngai papa bon ngara bibi okewa obuti ya bi ngate ya dadi yaki ajo tambora kana ya ngabi bazo sere ngeni kana pona kana ba betele ndeli yo ba ko tia temete mokolo tata mon pape epere na zaki na papa mama tika to ko su yo ke ne ko vérifier donc total biso to zokola soki biso yo to sala boko yo boni boye tata ka boye na mona mwana yari mwana mwasi basekaka moto soki akufi boni yo na mwana na 86 mobuta ti discours na yo na sere bato pre Catherine Juju wambo mopandi wapi sinyo yo saka na mobuta ya pete okonjibo ekorobo na 1980 na 1977 mwasi monene boye salata ali mwana moke mwana na ngai ya kovanda oki Claire mwana moke bebe na ngai ali mwana ali na 18 yo zana sase basongi songi mo passe osalaka misi na mbanda kana na jwaka yo mokora po mo jwaka yo omoni ngesuki na ibaka osalaka misi na mbanda na jwaka yo ya sapo bando olata bosarino tala mona monsieur yo adondo ki misi mota jwa ete rochero memi muta machaka de 76 na Côte d'Ivoire apaki yo tembo okolo dinda mona na ngai ye na dadia ya sa ya ziditi d'accord ngai soko ofunga misu te ofunga misu la lisaka misu zo maka o ya daja zo memanga na poto ofunga misu te mwana yu bana to fana na venu oyo ya no daja zaki na poto yu sumuna agence yo ye Gabriel baka sala agence asa même ba combien na carton na poto Gabriel ndenge za koma kango ya no dadi yo ndo zo funga misu te soko la lisi misu mama dadi ozonga pe poto o mona pe lokuti Gabriel olia imbongo nyonso to kusikala ngano kakao ba René Kabasele bazalaka bazako koma mapote Gabriel azalaka sele ba makamte ti René futa tika kenda Belgique kuna akende ko sala ba démarche n'est pas mususu mais yene bana ko saka yo yaka René yaka na mbongo ngam na sala ba démarche e benga Jo Francisco ngana tina na Bruxelles Léo René na Jo Francisco ba ko déjà na Bruxelles kuna ba kenda na ba ni ya ba agence mususu mais yi agence yo ya sala semana na kacho na poto yo yebi windo bi Gabriel tin akolela dadi mbongo nyusu tina suka tokotikala ngana tokovanda ka boya soko tekoveta materi ya kabelanga 1000 francs ndimko no bano seka yo soko funga misite te mema kuna na agence ya Gabi mnene pe bien wana ba je ya Gabriel ko memo kuna la kisio agence yango tango bo pesa bonga meli mbongo tango omela bino mbongo ngana daji pa olibati pa koma bana daji est-ce que beka Gabriel za koma kanga yana bino oh bazala makango omwiko za mwana muke ozofungola misute yo daji pa mazo asira Léa papa lo fani yonebe moto ale kabe lo timo sabe oya ko jonk sabe lo timo sabe mama jibibi papa kenana yo oh papa gendenyi to solo la masolo esilite tala yaka tana poko ozona ndoyo o camarade ba DS mukangi na ego sa eloko te DS ya camarade na ngai na oboya ete moninga DS buka tika kaka esa eloko te mwana na yaya ta mwana na ngai ali mwana moke na ninga kanenge wana te kolanda ye na moneno yo te eki ali mwana moke mwana na ngai ninga ali boye na 18 ans na kokisite mama na ngai ndena mko mwana ndenge asaka monene ndenge wana boko mona ye mokolo ni to pe ko sa ba mokolo na 50 seka po moninga na o sexa yo eloko ni mwana narobi mirango zotie mono na ye leo zo mono ojoro baboy zina mboyo na fifi ya kofi 94 ninga na ye na ya nini papa ba ko tia dixième commandement na ya recruter ba nyonyo na ba foti baliki lelo yo jipe na wera juba danseuse asika baninga ni juste bazambota na baninga na ngai yo moto memaka jemi na mwana na ngai ali mwana moke mama wali mwana moke oki ngai ni moto na botaki yo moto mosusu te ngai ne moto na memaki yo sanza libwa papa deko na makati ndako na okende wapi okana otikele ndako na eloko likolo mingi onyenga na chaka mala lez tata na yo mama na kena na coin awa kene na koya ngai ne ndaka utambola wana kasi koma mwana mwaso tokolaka na asanda nyangs na silencieuse wa France c'est uti poto ye
Yo langa nani lea. Wana bato batia ba journaliste. Batika la ka bongo ba ko ka bongo. Ma tali ba classe nanga, na ndi ba classe nanga, na zaki classe nanga légère. Na landeli yango na tali ba classe nanga, na sali agence nanga flight consulting. Donc na so bato ba vertige. Parce que ko les sika moko bato bongo ba chance té. Flight consulting et autres les partout. Les agences moko za sérieux. Les agences à voyage. Et agence à routine d'un bon opéra pour retirer un bon. Vous comprenez? Maman qui mon bébé. Il y a un visa au moins, on a mani, Christelle on a. Christelle Maï on a. Non, la piste qui est visa. C'est ça, chance n'a pas. Il y a des gens qui disent mon bébé, dans mon cas, il y a comme un Congo, il y a pas d'analyse. Et ça, sérieux, ça n'est pas la carte d'agence. Sérieux et awa soko zo ba au contrat nani maman moi je me dois faire le matin ce qui m'a donné les résultats que nous avons au lieu qu'à le café on le baki de yo mo zo ko tana satan na kata makambo na yo awa na agence na ko flight consulting ni kata kati automobile ni yango ba to bele ba lo ba Canada ba ina kisasa pour l'agence na yo yo za la kanye ngomona msani ni kusala so moni ndesi pembe na yo bazokosa yo yesebe mama pardon tika ngano na mona makambe ezokini oyoki wala baba jalouse bale baba jalouse basi porta ngate parce que bele bala na agence na yo na ya na aussi kwa kutindo a pourquoi so que ça les agences à muzo ba ba na poto ba so yeba makamuni ezoleka na agence on ya moni a tie mutu atindi yo bleki nanga aya amoni que ça sérieux. Motema mabe kolanda te. Motema mabe toni na balabala wala mitema mabe ngala tia bomba kata ba classe na bango te. Ngana taki ba classe na ngana sali stratégie na ngana sali logo nanga. Okay. Papa na bango nenga zandenga zimwa mwasa mwana lea nenga za papa bango atako mila tia pamba oyo. Ngam na kabela te na pesa quelque chose. Kwa so bata mili kamera tati na tono. Okay. Avant dakana balabala ka kotonga koloba na ya kipakete. Mtasini maki aswana na tabu nda watesho maki wale kwanza ni c'est fini hein. Ah. Soko za makamu na yo uzonda makamu na yo landa makamu na yo ndenge oyo jozo kene mama. Ah. Wandeke. Mone biza nièce na ngai. Soki lelo nazwi occasion na vandisa yo boye. Bon nalingaka yo mingi. Naza na nièce mosusu te. Nanga na kolinga mabe na yo te. Yo po kolinga ngai noko na mona pasi te na mokili oyo. Nalobaka na yo mabe te. Tala âge na yo. Tala nzoto nzamba pesi yo. Mais soki ezalaki ba négligence na yo moko te. Lelo okozala pa te ba blaise ntsaka la basana ba poto na basete tseno ko fanda nukuno ba demonte mukonda ba koyamba yo na poto. Oza capable donc na poto eza pona yo. Nzoto eza ya kishasa te. Mais ba mibalo to ko perfection na bango. Oh 95 ans 90 baza pa to niveau na yo te. Tozomona tala na TV de balakisaka. Mutu tel bo akufi na âge boye. Tana mutu na ko manene. Même vers après ma poisse simba ko lenga. Bongo yo bozo ko vivre na mibala ngondenge nini. Ata to ko sala wala sur place te. Ngana yo na zomona. Vi na yo soki le bongi biso beto bongi. Oko bana mbali ya malamu. Zala kimia na mokili. Nzambe moka yebi. Mabe mususu ba âge yo zo zwaka wana yango te ya yo. Oko ata na ba 50 ans. Mutu aza pe na nzoto malamu. Ape na moyen, ça va. Mais pas yo zo zwa. Baza ba fatigué, tana yo moko zwa conséquence. Mobile liboso akufi paralysé et puis ba âge wana yango na te zo mobile o moni ke bozo ke na e bien bozo sola malama sana nzoto makasi bozo ke ne fi ba fe yo tango bima ba bozo seka ba to bozo chola bien sûr kolo bateki po eza ba shwana ngai nzamba lingi kana nzamba mizazo pesa nga bango te nzambe pe akoko pesa yo po bite papa tindiranga mobala malamu oya âge nanga oya niveau nanga âge que vous avez mais peut-être vous avez 29 ans, vous avez 40 ans, 45 ans, 50 ans, ça va. Mais 90, 95 ans. Mais les jeunes garçons,
nyonso balobela kaka bestoma kokutisa ona mbanda me mibali na mikolo wana naza na nga lese bazogate nga ese mobali wana nona sika azokokisa babesoin na yo nyonso oncle tozalaka na biso te nga nalingi bongo te tala kaka yo moko banda kaka estce oyo azalaki akufaki ya mibale paralysie awumeli te akufi ya misato ye wana akufi nyonso bazokufa tala baage na bango mais soki oza na moto aza na 45 ans 50 ans aza na temps ebele bona nko na vie mizo mbala age wana yo tosikala kaka mwana moke ye azokola mpe aliza malamu te epuis chance ozobota no na bango te bosobotaki na bango nango bato bacharge ya bana wana mama tolanda yo soki oza na 29 ans oboti mwana na moto ana 95 ans ye okóma na 39 ans so mwana akomi na 10 ans ya okóma na age ne est-ce age wana mpena yango kio bana olongole basalite ake na nsima olandaki na bapampers est-ce yo vraiment na age na yo wana olata tata mokolo bapampers ezalaka osupporte sola ya salite na ye yo okokango mama wanies na nga oza mwasi kitoko naza na besoin kolia mbongo ya libala naza nanu makasi fo nalia mbongo ya libala wana oyoki nga nayoki naomeka kaka komeka te kasi naomeka nasala posa na bino sala posa na ngai komeka te me kokisa yango ndenge tozolinga toyokani Pourquoi demain? Yanan. Ok, viens. Fala fuma kanga pa ntirimo na kwana. Na nota position pe no ba deso no mona yebeni. Sumbela nga mega ko ata ya 1000 francs. Yekanga pardon. Serna. Siko, moni bulo na. Ngape bulo na ngona kende pa muto na. Poni yo kabarate. Ozope pourquoi demain au mi pesa? Mais le logo non c'est non que quoi non ya bien sumbelo mega. Jama mama. Ni nga ba sala rabino sala so ya zang donc oko bimiso pesi peyete. Faut kabaka. To zango ya muke. Faut kabaka. Jama mama mike. Kutuna. Ko mtonga ina benga na poto soki atindi mbongo toliaka pe na ndako ipo yaka. Tandinga yaka lokwa mami wata. Villageoise moi si veut velo balwa na fille mokoto sans chaussette. Ya venir onde ne quartier venir koma yango ya ye. Le ya boni. Mana nuana. Yo comment les kabatu boyo donc respect ça sous Gabriel. Ah ça c'est. Bon so yo so les kabatu on peut ça ngre boni do yo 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 zo na brata vie. Eh au moins batu na veni ko kiti yo pesa batu mbote. Siko yo vena kaka le baba no le ya boni. Siko yo zo nga sikonde nini. Eh Gabriel, oui que yo Alex Gabriel taba Gabriel. Yo da dia ayi na quartier da dia yela yo. Donc on se dit comment likele loyo ko on manje quartier mobimba o leki no bango na ba ya quartier o mususu bazala kaka to kola liboso ba moi tine to ngulu na mabele to bando tambola ko mobeta ba kaka ko mobeta ba boni yo siko ko mona yo nani o comme si dadi mtu nona ndenge nini bana dadi uti poto aye yo ka mtu mona kaye yo aya ko luka yo problème dadi ko problème dadi oyoki alors on va vérité akisi mi kemi ko na ko zo ba mai na ba sirène wana alipo ba ya nyoso ba kene kati ya quartier oyo bayaka bamona kaka bamona biso te Gabriel osuki na yebisi yo libéré nde dadi oki tiko kanga na biloko na mikemi ko zo kange wana po tosto yebi yo to yebi yo déjà biloko na mikemi ke poni osimbaka te ozomona teke okobela liboma nde kala te promesa te totangi baklasse nga na yo te wana lelo nini wana lelo nini nga na évolue na nga nasala entreprise na ngai ekotela nga mbongo nasomi mwa likemi oui nasomi mwa moyen de transport na ngai Gabriel ozomona eza nini ok chelo ongana la disona teke na osoma ok chang o babenga on ketch te ezani o likelele yo ba ketch za raboy ketch loni ke bana yo Gabriel so omoni biso vana ka to pesa ba kibona ko saka lo leno to bwana loko te oui lo ngomba moi entreprise na ya malonga yo sala leya kama mno Gabriel longana longali boso na ngotana kaka na peso tika peso longana ok no mutu ko zo finga o Nangola IDS, une pente d'os, $12,000. Nous sommes en train de pour 2 bimisa milinga bo. Quelle est l'occasion? Non, mon on doit comme toi sango. Sia, a wilo longo maman sia yo. Oh moi so so ne bo yo lekela bitoko. Obi ke tata to zo babuka ya fuma makasi hein. Ba ba kisiti. Kasi place nyango ya ko to biso to ko kota te. So zo tuna nga ponga la so pour ça. Bongo yo linga vito za la kaka boye vraiment. To za la kaka boye. Il faut que to ka peto la mukati. Nga bana ko tika te mwana oyo aveni to kola na nzela moko ba camarade. Ya le kanga ntuka wana na tika ngote. Na ose Gabriel le kanga te. Lubu za la kala makanzika te tata fois ça la comme kamisa. Nga na boti bino jeune, très jeune. Voilà ba to nga buga tango. Tango mama na mina tuize. Na ba to ba aboti muninga aboti ava. Wana papa oya face na biso bose. Ah, papa. To côté ba concert. Ba to côté ba yoka lokole banda to banena zaiko yoka lokole na tango ici fie salami biso to zaleka rai. To sa ni ba mbele.
Mike mwana ngana isa ko sala maya. Zalo kula. Gabi. Boni. Kuna sako yanzo ke nindi. Ada utiende kona yo. Ada kama hili tangu papa zalije batenge kwa. Gabi. Journée legindeni ya. Papa. Nayebi te. Oyebi ke naloba na ote. Omo makambo ya Leya na comprendre on sostendrait comme makambo ka buto. Esu makambo mo ite. Esu normal te. Moi si on a jalousie o yaza nango pa na ngai. Nayebi te. Et comme le quoi kindoki moko boy. Toi t'as dit aye ko lukanga na bureau. Est-ce que na sala? Siko kata na bien. Oh j'ai dit ta ke des potos. Ya on a bien. Siko na lobango ba lubini. Ngana uti musana na zoya na moni na pesi mbote. Bandamba la mo donner na pesi mbote on dirait problème. Yo nani? Boyina boye dadia yawa amona kaka yo bakiso kenda ko simba ya mai ya sirène basukola yo boyina boye afinginga na façon moko sona zaki si mususu mena kiti to andi pe ko sona ngana e mais le quoi nazalo ko ayete na bota bana tata na buaka bana te moyena lande zate na kipete na bua kisiye na bua kisiye na leki na ewana ba finginga ko sakana te abengo so Chico te zela Mike ngana niveau mona le ya te leki ne wapi ya kata liko ko bota na yibu sa ngana continue be chid na ngai na comme na ma niveau nango na komi nango yoka papa lo bate mama na chika yoka to beni biso to mimaka na quartier te Gabriel sadi ndeto salia sadi quartier na ebike ndengo za bo ba faire zo sala wana no kanti zo sepela nango. C'est la jalousie me dit au salabango. Donc il doit banda kaka boy. Ti capte to keto bango malé. Moi je aluba à chaque jour donc accompli kakangaka. Te tika papa. Petwana wa so petwana azaba lor soana atemsi grande sœur na ngapoye a manqué. C'est pas ngai. Leo zana ngoyo yo monyango nini? O me yo somba. Yo pe somba ya yote. On va dire que la porte au pang na bloqué jalousie ma comme tu aussi le na porte au pang. La porte na porte au pang. Ma comme tu na porte au pang. Si ko ba boiti ko ko so. Papa yo ba kimele ki boza na tina. Papa na ba. Na ki pakaete. Tele papa na mwanza mina. To kol to sala comme si bo bomba moto to ko bongisa en famille. Ce que ba yukite to ko suka ta ko to ko. Ouais. Oh, j'ai dit. Ça va? Ça va. Résultat. Ils sont la flight consulting. Et ratakate. Awa jamais rata. Au moins na kasi na obeta masolo na oseka po na assurance foyo na zanango. Vous comprenez? Kolanda le tele ya zandoki. Alinga bomba to tension. Flight consulting de makam. Donc dès vos abna so komi na yo, komi na aux États-Unis. Donc dès vos aboué, o peno ka bon mako. Bon na yo, o bijo no surtout. Ba moko kutonga kuna. Donc au Bénin, on a plus 151, 46, 29, 92, 65. Donc au Bénin, on a donc si on a une complication, on a fait trouvé. D'ailleurs, Stéphane le zombie a l'air aux Stéphane le zombie a aux donc moi complication, le numéro on a fait trouvé 084 69 96 732. Si on a une complication, mais c'est pas les autres dans les années. Bon voyage. Bazali va accompagner à l'aéroport, tout. D'accord. Voilà, pour moi, c'est la faute. C'est aussi battu. Longi, Mamati déjà na avion. Papa Tika, obi na moni baninga basi na aéroport, bazo kita.
bazomata bazokita namoni vraiment tendai maboko banki ngabi azomata bato ake kotika bato na otaba biti ye muto azosunga bato ibonganga aza ndeko neka mwasi te yebiseka ke zaki na nga jeune komisi boyo na posa ne tendai sa bala abala na ye déjà totika ata bandeko papa parce que na kuzula ye wapi mutu na lipa ya zalaka te namoni yana nga mobali ba mati ba ona folo ba kevra nga ba na tikali wana ambala moko raisonner tendai ta mona ki ba nano bakolia dadibungaki tata nzambe mais yeza bongo bamfumbwa nyonso wana bamfumbwa na bambika tukangaki donc bayibi yango na babilamba twekei tata nzambe bulingo ya nini bafumwe bungo zozoka kaka nzamba za bulinga nzamba bafumwe bungi bambike bungi siko bulingo nini nzamba oh papa ya una binza mabolingo tomoni valise mo ba oya ba oluka kombo na ba yango moni ba oluka kombo na ba oluka kombo na ngo ya ye papa eza bien soko ke na valise na yo ba valise ngo kokanaka koma kombo na marqueur munene so ba koma kombo tete ngato yeba te papa na monika D A na kene kutu musika te na tali kota suka nouveau né ngabio adadi emonani tozibilo nyonso panzanga makila kota na sima fumbwa ndela za kukanisa fumbwa na mwamba banika kiwanda tendai maboko banki obike amemi bato te bato ngope baninga na ye ibakata oza wapi na monde tina na kena maboko banki na tata nzambe mobali ya batu sa bala tika c'est fini ayela kayo yo mwana muke pe mwana muke uboya dibala c'est fini pas toi vina yi soki chance nzamba sali luboko boko kutana mais lobane ame ai dinga na ndinga ndeko ndo to fanda ça va c'est vrai Chérie, nous avons déjà la santé qui on a boutou. Mais rêver ma solution. Azama tata. Yo pendande. Oza mwasi na ngana ko remercier. Yango nyo tuki loko. Biloko mère rêver ma solution. Nous avons la santé qui on. Na remercier na ngana atande chérie. Mais moto pena na ko pesa remerciement. Merveille. Pesa ngani numéro merveille. Ngana benga. Numéro merveille. Merveille va na Suisse. Numéro ne yango mère rêver ma solution. Moi ça pour moi pas. Numéro nini? Plus 41. Plus 41. 79. 79. 32. 32. 47. 47. 020. 020. Chérie, benga mère rêvé. C'est la benga. C'est vraiment bah merci. T'as ta salut aux ala. Oui, tu dis quoi? Na minute où on met Maranga li sous terre. On s'abonne na Merveille ba solution TV. Merci beaucoup. Allez benga benga Merveille. Benga benga Merveille. Mon c'est toi benga benga Merveille. Benga benga Merveille. Bonne nini. Okomo basi emoido benga benga Merveille. Maladie empêchée. Olo koto kibeka benga benga Merveille. Femme sexuelle. Déjà la so précoce benga benga Merveille. Papa wanzoto mama na mama pa bibi zoto boy nena pesa ki bango bakisi yete on s'abonner na Merveille ba solution TV bazonga sima mama bazonga sima na bakisi na bango bazopesa bato bazonga sima